Bonjour, maman. Mbote na bino ba maman na pesi bino mbote mingi, bino surtout ba oyo bolandaka maman il y a nitu. Boni tango lelo, j'espère que bolamuki malamu. J'espère que bolamuki malamu nzambe alamusi bino na makasi. Ngai pe ça va. Nzambe alamusi biso na makasi ba maman na ngai. Ba maman na ngai, ba maman ya préparons pour le mariage. Ba maman oyo botalaka maman Eliane nitu. Boyebi ki ngana lingaka bino mingi. Nalinga bino mingi. Bino pe bolinga nga mingi parce que na yebi yango na ba coup de fil na bino nde bobenga kangai. Na yebi yango ndenge botuna ka ba conseil, na yebi ndenge to sololaka. En tout cas merci ba maman. Moni ngai wa bino mameli ya nitu na ela bino kaka mateya. Oyo ezali évangile mobimba oyo na ela bino. Makamusu boyo kaka pa na ngai ya na ba église boyo kaka yango te. Pour mingi ceux qui boke église la bénédiction donnée il vous sera donné. Et ça m'a bête bénédiction tout ça on a fait la bénédiction pour Nzambe après ça ba pas mboline et ça m'a bête et ça ma lame. Au moins biloko na za ko laksa oyo mingi to yebi ke biloko oyo bana na biso mubalingaka olia ba biloko oyo bana na biso balingaka olia biloko oyo ya ba boîte oyo to bengi ba steak haché oyo. Sikoyo yo ndeko mwasi mobali oyo yo aza congolais. Mobali na yo azali congolais. Munoko ya mobali na yo emesana kolia biloko ya ba congolais. Akoli nango abotami nango. Awa na poto bana na biso babotami na biloko na bango me na bandaku ba parents tolambaka pondo, tolambaka bitekuteku, tolambaka bandunda, biloko tolambaka bana pe babasino kosala nini kolia yango. Oyo ngana yeko vandela awa pona ndo solola na bino lelo ezali likambo nini. Likambo na yeko sola nango na bino eza boye. Tokomi ko confondre ba makambu tozo ba valeur ya makambu mususu te bandeko. Soki na akoloba makambo ya libala boye eza pamba te eza na tina ndenge na bi eza évangile mobimba. Basi bazolela na kati ndako mabala mwasi azolela. Ngai kutu libala kutu ndenge eza boye ozolela pona nini? Ozolela pona kati ya libala na yo boyoka neza te. Bovana na kimia te. Soki bosoni lundi te, mercredi boswana. Soki mercredi bosoni te, vendredi boswana. Siko koswana swana wana mutebebisa ambiance ndako mutebebisa makambo ya libala yango komona libala eza ngai bilanda oyo biyoka yoka o ndeza ko bebisa pe ba couple ebele mutu musoza na kati ya couple ni ki couple se boité et comment na beki couple se boité c'est comment na beki tamazo betela o masolo ya couple na ye yo po bandi ko pratiquer yango nena biso bato tala bloc oyo mingi ze bloc bana mobali ya congolais pezo banda kolesa biloko banda kolesa ba steak haché ba biloko kolesa mobali ya congolais ele kakati akokola ngo mbala moko mbala mibale me comme habitude te yango naza ko yebisa bino kotika biyoka yoka kolanda te po ya lobi bo couple neza boye avivaka bo memango boye na ndenge ya kibomango abemaka couple na ndenge ya violence yo komema yango ndenge wana te po yo obatela oyo ya yo à chacun sa vie. Ndeko mosa chela boko na litama lelo mobali azolia lisusu na ndako te. Mobali alingi sukolia na ndako te. Pona nini mobali alingi kolia na ndako te? Parce que tamulai obandeki kolese biloko ya bana. Oza kolese biloko ya boy. Tamulai pourquoi? Parce que moninga basala kana ye. Nga kutune na zabo ya ko nga fatigue nga so na zungi nga ko lemba nga okala sela ka bana yango ka yote alia okala sela ka bana yango kaka na pesa na ye ya yoki bona nzela musala oba muninga sale yango ka pesa ka ye pa koti na je abandi ko zo biloko ya bana abandi ko sala nini ko pesa mobali tango nyoso biloko ya bana abandi ko pesa mobali firta o to bingi frit baluba bade yango firta abandi ko pesa mobali ba firta apese firta apese steak haché apese donc ndenge oyo bana bakolia ndenge ya koliesa mobali na ye pona nini parce que na musala esika salaka
moninga yebise ke nga kutu ndenge na zawa na bakolemba na nga na uti kayu na nga nga uti otandata na bambetu na nga fatigue na lamba kasusu ya nini nango nga komaka kolia eto na poto tele na ndenge ya poto akomi kopesa mobali bapati akomi kopesa mobali biloko bana baliaka o ba filter ba biloko ya boya akomi kopesa mobali na mobali ya Congolais bandeko yinde kozotala na biloko bona minoko mbala Congo ekoleka te mobali ya Congolais koleka te de temps en temps makoki kolia ngo nyonso tout te en plus o pesi mobali olambi yango teke na esprit ke na osela mobali olamba ngo kitoko ezala na elengi ya bien te ozwi kaka otina mafuta tchalalala parce que mingi bato bapesa bana bakipaka biloko ya bana teke bana balia kitoko eza na bana mosusu apréféraka alia na cantine ke alia na ndako na bango nga na yebi bazali apréféré alia na cantine ke alia na ndako na bango okotia kaka na mafuta kaka steak haché pralalalala otie frite talalalala okamati opesi bana opesi mobile po okuta na ba mauvais conseiller epai osalaka po ye alesaka mobali na ye ndenge wana po ye alembi na ye aza ya kolema me nyonso aza na TikTok aza ya kolema nyonso aza na Facebook nyonso aza na YouTube me tala moto aza ya bizaleli ya boye ye koboya kolesa mobali ne malamu awalese bilo balesa bana me ye wana azaka na 6h akoti na prière 6h matin na prière ndeko nanga bondela 12h amati na prière 19h amati na prière 23h na prière mais moto asambelaka fa monana na bizaleli Bible dit il faut qu'il y ait des différences entre ceux qui prient et ceux qui ne prient pas bizaleli non déjà ko déterminer que yo za mon Christo bizaleli oza moto asambelaka za na besoin ko bisa teke ngala asambelaka te bizaleli non de la que yo sambelaka pona nini ko finisa kombo ya nzambe oza bizaleli mana muteme na munoko ba ko sambelaka makasi mais bizaleli neza ko refléter le sambo te ndeko oyo abandi kolesa mobali biloko ya boye mobali atali gauche atali droite ko swana ekoti na ndako ayo penga nga fatigué boso moninga lembi yo kolia biloko ana te to na poto sali nini yango nyoso pona nini ayoki mateya ya mabe ya moninga basala kana ye ninga leselaka mobali ndenge ya bandi kopesa to ebaki to kokanaka te ata mapasa babota maka na poche moko me ba bizaleli moko te siko mobali oyo ozolesa boye mobali abimi libanda akuti moto alami pondu akuti moto alami nzombo moto apesekisalaki ndeki alambeli mbisi ya mai poisson frais asimi nzela asali nini abandi kolia kuna mikolo nyonso yo komi soko otie biloko ya bana otie bapati okolia te mobali biso te na kolia te vana osoko kolia te nzoka libala na bino ezaki nango bien bozaka na ambiance ya bien ozaka mwasa kotia maboko na nzungu kolambela mobali me ba fréquentation ya mabe ba conseiller ya mabe tango oza koyoka moto aza ko négliger oya ye libala yo po koti na jo bandi ko négliger mais oya négliger ka libala wana vina bango koma nango kibomango bakoma bato si to boti to vanda na biso kaka mobali ata na okeso avanda kaka wana oyo kotika l'étiquette na kati ya ndako mobali ke libanda tala na age mobali akomi na wa préféré akende kozwa mwasi mususu libanda mwasi o abandi ko pesa ye biloko kolia abanda kolia mwasi aza ko respecter ye mwasi azomona peza ke na lengela boyebaka te ke mobali soko alingi libanda mwasi libanda lengela kama makasi po aza ko conquérir mwasi ya ndako aza na posa kibombanda wana avant de temps mula aza na mobali akokwanya ete tango azu mobali ata mobali aza marié etali ete ye essentiel aza na mobali siko mobali wana soko akeye pa ye akendenga ke wana babandi kolese kitoko muke alingi siko lia biloko na yo te aboyi biloko abandi kolia lisusu te biloko ya mwana oyo kosutuka boye trota mobali asa deko na asa bimi libanda kofelo midalo baka bapekisaka moto alingi akende me o asa akei tika ya kende moto asaki ko goûter mobali soko aki ko goûter libanda akuti libanda eza malonga te bizalele mwasa libanda zolo kwa mwasa ndako na mvandela ka kwa za na ndako to sito meseni mais soki mobali aki libanda akuti bizalele mwasa libanda eza kitoko koleka mwasa ndako akangamaka ya bomonaka 18 ans après vraiment bakabwane parce que abandeki ko encaisser aza ko encaisser tango azu moto yo alakise ke yo za mobali yoza Adam nzamba sala ka liboso simaye ko sala nga ta mobali akomona boye mobali azu ba décision simza salini akei après na monoko babotolanga mobali babotola ke mobali te mama on négliger ki mobali ozo pesa mobali ba boîte
ozopesa mobali ba boîte, ozopesa mobali ba steak haché, ozopesa mobali ba frites. Or munoko na ye emesana kolia pondo, emesana bitekuteko, emesana wangila. Mama bale mbele kufaka ba cause kaka makambo ya mike. Négligence na libala eza malamu te. Mama na lobaka mato ino ezala poubete kolingaka koyoka ba conseil mabete. Mutu seke nga na finga ka mobile nga so na fingi ba tata mwasi na ye, na fingi na mama na ye, na fingi na bandeko bango nyonso ba kela nga wapi na finga ka bango. Mutu ndenge wana tango azo seke ya finga ka. Yo poche matoi olandi maloba na ye, olandi conseil na enga ona lamba na ngate. Na lamba ya nini osia? Ali aka soka na calcul ba frites. Yango wana osala nini okabili bala na yo na plateau. Okomi kolela. Ah mobali na ngai. Ah si je savais ça. Si je savais komi trop tard. Boyo kakamate ya malamu. Tout est permis mais tout n'est pas utile. Boyo kakamate ya malamu madne ko soko so bale ko tana ndako libala seke olingi libala. Seko olingi libala. Mwasi oya bala na mutafanda na nuna mobali na ndako moko te ba pesa na mbongo te. Mwasi aningi wana ata vandi ye moko ana pasi mingi te lokola mwasi oya divorcé oya zakina mobali ndako moko mobali atiki ye pona mutu mususu eswaka makasi mobali atiki yo po akena maboko ya mwasi mususu esalaka pasi obandi komituna yemba nango fali nini ezangi nga eza na ye po yo néglige nga ye yo inisinga kombo oyo ya kolinga ata mama botanga soki alobi alingaka nga na koboya okomi komituna ozosukola nini ezangi nga eza na ye po onéglige nga eloko ezangi yo eza nini ezangi yo eza botosi ezangi yo eloko ezangi yo ezake oyebi kosokipe na moto oza na ye te mama okoza na libala bona mobali na yo ozomoni moto pamba ozomoni eloko pamba metanga kolongwa ponyoki alongwa komi na maboko ya moto mosusu yango lomida loba maboko musu ebe ko sala te oui on va na mobali 20 ans ya maloba mais mobali aza malheureux 20 ans mazala ye malheureux yo mona kala sala mobali nana zo rendre malheureux yo moko ta baba ke mobali aza lokwa bébé mobali mona tata mobali mela mabela mosi na ye na mona ki tata moko alekaki na émission alobi ngala mela pasteur ngala melaka mabela mwasi nanga papa mobiba bina melaka mabela mwasi nanga soki papa bongo amela mabela mwasi sekaza kaka mwana soki oza ko bala baba kanini mwana no liboso aza nani mobali na yo soki olingi mwana ala lanzala to kolinga pe mobali ala lanzala te mama yo mtoza bizalela ko négliger ko lesa ka mobali biloko oyo bana baliaka po yo kaki camarade na lobaki na yo ngai kutu tango nazongaka nazana nga fatigué na pesa ka ye mama landaka conseil no kolela lokola moningo ya binga kinga zolela mani tu partager ngokana batu mususu bayoka kaka parce que oye komeli ngai likamwa négligence kaka moninga nanga to sala ka ya lobaki kutu ye kutu mama vraiment natika kolambela mobali nanga nakomi koleseka biloko ya bana ozolesa mobali biloko ya bana no soza na TikTok no soza na YouTube no soza na kata kotonga no soza na kata kofinga mozo négliger ndako mama avant ko tokenda ta losambo soko lambeli mobali na yo te okiko sambela nzamba ko ka losambo na yo te eloko aliboso avant yo kende losambo ki pe nanu ndaku na yo obongisi ndaku na yo osukoli ndaku na yo ozana kimia na mobali na yo sima nango telemo sani okelo sambo nzamba koyoka yo mais muto bolala kanda ku moko mbetu moko bozola muka soko ozana kimia na yete atoki kosambela ndenge ni nzambe akoyoka yo te zama ezali losambo onzamba lobaka botika boza kochanga makelele na matoi ozama to ya koyoka yoka suki penza ozana posa ya libala na yo olingi mobali na yo azala ya yo olingi bovanda malamu kolanda bato baloba te libali nyonso bana bakoka bandumba te suki ya yaza ndumba ta musu ya yo aza ndumba te mibala to katele matrice olambeli akosengo ba trompe te eza ndenge wana te mobali na mobali aza na comportement na ye pe mobali na mobali aza na ndenge yako bato babota bana ebele soki oza na bana 4 to bana 3 ta kutu 2 okolinga mwana mosusu makasi par rapport ya comportement ya mwana mwana nga ona linga mingi mwana oyo eno tona mama ça va apesa nga ba bisou mais kuna kutu mosusu ye kutu akipa nga te ata bisou apesa te atuna kata te mama ça va
eza pona nini okolinga moko makasi par rapport à moninga bon surtout baza bana non molingi musu makasi par rapport ya comportement na ezelo kwa mobali like ça bizali malamu loba tu es le chef de la maison. Tu es le chef de la maison. Yondoza mokonzi andako, yondoza papa na bana, yondoza mobali na ngai. Oza mokonzi na nga, mama Sarah bandaye ko benga papa na biso Abraham. Mon Seigneur. Eza ko sala esengo. Abraham avandaki na mama Sarah bambula na bambula mama Sarah zo bota te. Abraham akendaki libanda te Paul commence à botela ye avandaki. Mama Sarah tali pona conserver libala na batela libalo yo na tinda mobali na nga na maboko mutu na nga musala akende ko botela ye mwana. Abraham aboyaki mais asala ka volonté ya mama Sarah po mibali batosaka basi na bango. Tango asala li volonté ya mama Sarah nzamba seleki Abraham pona nino sali boy mwana ya bilaka eza oyo wana te. Mwana bilaka azali eza na mabala mwasi na mobali baboti te mais baza heureux. Baza heureux baboti te. Ta musu ba adopter atabana ko adopter mais baza heureux. Pona nini comportement. Eza na mobali mususu abali mwasi azobota te. Ye pa abi nalingaki mwasi lokola elobi mama Micheline Shabani. Oyo nzamba pesi ngai te. Nazwa ngona makasi. Nzambe soka pesi ngate na sala nini. Nazwa ngona makasi. Nzambe ndi muto asaka nini apesaka. Soki nzamba pesi nga yango te na kozongona makasi te maloba ya mama Micheline Shabani. Est-ce que mama Micheline papa na mobali ne bakabwana bana boni. Baza ti lelo na kati ya bolingo na bango. Aza mwasi atosaka mobali na ye. Mama soko lingi libala bandana kozala na respect. Likolo na ngo bakisa amour bokovanda bien. Biyoka camarade nanga lobi. Ya sala kaboye. Soko ki camarade nanga lobi askola ka mobile ne makolo wana landeza lite ya kitoko. Soko ki alambela kete ngape na kolamba te. Mama oza ko baby salibala na yo muke mukola ko kende. Okolela. Ndenge ndeko mwasi olelo aleli si je savais mama nitu siko nasala ndenge nini mama nasala ndenge nini matoi na yo ndeko nanga ezala poubelle te eyo kaka makambo malamu kasi makambo ya mabe bwaka yango pona lelo to siki wana ki Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki tata nzambe kalusako. Nzamba nubeshane bana betu bons. Bonne journée. Bye bye.